nyonso bapapa balongolinga biso ntango ekoki biso sikoyo tomipesa na makambo misato bolingo mibeko isa ntango ekoki ameka alobaki te akoningisa mokili ntango wana oyo ezali te maloba nyonso papa alobaki eza kokokana 100 ans ekobota makambo ebele Depuis Brazzaville, depuis la République du Congo, awa na kati ya plateau de 15 ans et sikanda ko tata Simon Kimbangu kiangani ezwami batata na ba mama balandia menga makimbangu télévision na mokili mba esika bozwili bakuya ko yamba biso bande ko bino tongo ya lelo yenga ya mokolo mwa lelo mokolo ya nzambe mokolo ya mosuntu mokolo toko salaka eloko te toko tika kanyonso ya biso toko bonza kayango bobele epa ya yeme tata Simon Kimbangu kiangani pona ko kumisa ye ko sanjola ye ko netola ye ko tombola kiti ya bokondi po ete ye abongi na lokumu invitation spéciale ya tata mokonzi ya boule o ezali ko sangisa biso na mokolo mwa lelo 21 janvier 2024 omboka Brazzaville na tina mosusu te na tina ya misala ya botongi nkamba pe ya kunzulu ndeti na yangone memi menga makimbangu television awa na kati ya mboka ya Brazzaville ndenge tomesana kolakisa na bino ndenge totelisaki bino mobembo nzela lolenge kanyelekaki sikaboye tolingi to talisana bino culte ya mokolo malo ndenge koleka pe kolandisama na bitumba ya molimo bitumba ya bala na nzambe biso na bino totikala wana branché so menga makimbangu television me bobosana te ko s'abonner ko aimer ko partager sango oyo pamba te pona ko talisana mokili mobimba misala ya tata molimo santu lolenge nini lingomba na ye e ali kotambola toton samine sengo mingi tosikala wana branché ndeto ko découvrir suite ya programme na biso awa na kati ya menga makimbangu television matondo mingi. Ok, 2, 3. Si Nzambi ukatila mukimwana kambe tela mese salukia mbunza Nzambi tusatila salukia Nzambi mukeleka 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 tusatila salukia Nzambi mukeleka Nzambi bapangitwa buluka bubuka me muzambe moyo kelu wakazako watukosova wakanza yari kusatira salukia Nzambi mukeleka Nzambi bapangitwa buluka munazola kwa bino batatu balongo se mwana vile wanlongo Nzambi to tata Simon Kimbangu kyangani diantete tata tulombele lemvo katufueni ko tufuani samula kintino kyao yanzole tuvutu difunda ya matondo munke ba utukebele lumingo lwanvimba utulwaksi lumukya unu kya le 21 janvier 2024 unu ilumbuki kiwasila nsilu votu za salasalu kuku Brazzaville ngiantu kulwa programi yembanu sunutu yekekelewa na moko maku nsamu za kutulomeleza sikila mubeto tukawau ya kwa yelevu munaseye mwana ye mwanda velela amen. Na komuna kwa mwana mkunga wadazi di wanjeke batili mtile ya njeke na tenzile ya samani botu batili tu batili jana mkubwa seye mwana velela mayangi mena ye munju udiatanga ulembolo diata makani mabambi yelembolo kota munzila za bankwa masumu yelembolo kwanda ngami mkwezi kanti wana mina na mfumu nyenzi ye uyilu la mina miani mwini ye kuku
yona ufwana neye mkiwa kuna banseko amila mlango ye ujutanga mkutu nyandi muyandi ntangu ye lemolole ila makaya ya yonzo no ikavanga nga isazu kidi bamika bena boboko anti bawu bafwana neye mafevolo muno ala kwa mbebe ikuma bamika banasibila mungongololoko ye bankona masumu kamubundu ya balunu pepo kadi mfumu zaidi nzila za balunu kanzi nzila za bambili zinafukila mkungwa seye mwana belela. Amen.
Saya tangu boka inajaka kwandako Kese kino wa nusikila mutika timu Malbasi lulu mafina mele Tekurabe nusika mamulanda fumu Saya tangu boka inajaka kwandako Kese kino wa nusikila mutika timu Malbasi lulu mafina mele Kese kina kala wabo balunda siku Munangiza fumu mukese besa kala Pasi zao zao sono zesinga manisa Muna lungu kyo diluye pasi zimana Muna banza babeke mela Muna lungu kyo diluye pasi zimana Muna banza babeke mela Kese kina kala wabo balunda siku Muna giza fumu mukese besa kala Basi zao zao sono zesinga manisa Muna lungu kyo diluye pasi zimana Muna banza babeke mela Muna lungu kyo diluye pasi zimana Muna banza babeke mela Kese kina kala wabo balunda siku Muna giza mfumu mukesi besa kala Basi zao zao sono zesinga manisa Muna lungu kyo diluye pasi zimana Muna banza babeke mela Muna lungu kyo diluye pasi zimana Muna banza babeke mela Soki bolingi pasi na bino esila Otongela kaikamba Yerusalemi Najali nzambe ya zuwa Nalingite libamboli tekende Epai ya babaya Najali nzambe ya zuwa Nalingite libamboli tekende Epai ya babaya Soki bolingi pasi na bino esila Otongela kaikamba Yerusalemi Najali nzambe ya zuwa Nalingite libamboli tekende Epai ya babaya Najali nzambe ya zuwa Nalingite libamboli tekende Epai ya babaya Oyo walilaka Yerusalemi Tuweka kona bamboli naye Yango tona kabino Kolina ebani Yelo kote Eka nipana bola munadino Kusikela babaya Ipa modike Kazangi yelo kote Eka nipana bola munadino Kusikela babaya Ipa modike Oyo ayeka Yerusalemi Tuweka kona bamboli naye Yango tona kabino Kolina ebani Yelo kote Eka nipana bola munadino Kusikela babaya Ipa modike Bye.
Hey!
Sur son sol, ce pays c'est
Thank you.
mona tata mwana pe tata molimo mosantu to komi na eleko ya mabondeli ya pasi to yebi mokili ezali kunguluma yango wana ebsengami na biso bandimi to tia mabolongo na se po ete to lela na tata molimo mosantu po kimia emona na mokili na lingomba pe na mabota na biso yango wana to kosenga na ba ambassadeur oyo baya liboso pona kolelela biso epai ya tata molimo mosantu tozali na mama Mpia Antoinette, mama Ntudila Rachel, mama présidente nationale ya GTK, père révérend Sikoti de Moutiétié, président général ya GTK, bobima pona kolelela biso epai ya tata molimo mosantu. Mwanda velela Nzambia nkenda Nzambia lemvo Nzambia walakazi Nzambia sola Tata Simoni Kimbangu changa ni mwanda velela tukutondele Nzambia to tufuka mene tuiza mene mukuma kama sumu meto tata Situlomba kwa ngeye utuloloka watu sukula watu velelesa Tata utufile kenda bana Mzaya ngeye Beto bantu prenge utuvuidi Kansi tala salo kia kinene utuheni Zorele kutuvuluza Kansi siluzi luungisa Twatunga Yerusalemi Indisa nituzeto lukuidi lweto kuindisa Twavisa nkizolele twakusadila munaluti Maonzo mambika tula Salisa watu yindu Mungu wase Ye mwanda vila Sumwana Davidi Ufwekena Mano idilana yo mwanda velela Tata dieto Nzambi tukutondele nge utukebelenge tukamuna fuku utumuisi ninjelo za kuisi tukotele culte matinal kotelenge tukamuna 9h wa untangu ifweni nsolo no yisi dikwebetu mpasivo tadidilanza yeni tuzetu Beto banani Beto be tubankwa masumu Buna tata beto bantu kisi bagingeti Kama mosiko tata ukati ya mwono wawasa Beto babozo na kitita bela Tuka muna kinisuni Banta ka muna kinipere
tata tulombe munamkumbwa se ye mwanda vila elo ikwange twizidi nowiza watuloloka mingi matuzungidi maotongeyezeyemo nguvu yoyo kufungilayo makasipo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tata nzambe nkolo esi papa Simon Kimbangu Kiangai biso bampate na yo tosangani na plateau de 15 ans mpona kosanzola yo kokumisa yo koyembela yo mpo toyebi tozali nzambe mpe ezali devoir opesa biso ntango oyo tolingi kobondela pamba te yo olobi na biso prier sans cesse, c'est-à-dire soki tozobondela te otalaka no mpe ntango mosusu bongo mokili ndenge ezotambola bato bazosala mbongo mingi te mokie bamosusu baretard bamosusu impayé mokili mobimba ekomi bongo bayeba te kaka mbongo kozonga na kozonga nsima basusu mosala kutu eza te bilanga ezoproduire malamu te tanto produire bayibi makambo ya ndenge na ndenge ekoti na banzoto na biso ya mabe limbisa biso tosengi manso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu amen. Nito kusenga na batata selo pe ba mama selo boya boite tozo makabu
Munankumbwase ye mwana ye tata mwanda velela. Nzambi ya masemeto tata kisolo kelelukelo. Tata dia lunga na kiangani, tata dia ngenda kuntima. Beno batatu munzambi mosi ipapa simo kimbango kiangani mwanda. Mfumu katufueni ko kutufuanisa kadinge yewazana yenkena yewala kazi. Idiao kututuikila mwana kwa mfumu wetu Yesu Kristo weza bungu kamenga yemaza kunchandangu bumudia lukuru wabi. Tuveni ngimalunga kwa batata yeba mama selo. Bele muna bala baku. Mukutota mbia pasivoto atungila yote bundu. Nzambi yeto tangu yeka yambasi. Utauwa bisambu ye bitilu bieto bia kiadi kaka. Banzila moko maveni, banzila mpe moko malembolovana. Pasiko bilumbisidi, tuwavanga bobi kumosi. Tuwatunga di bundu ngenzami wa yangala beto paka lusaku munu. Nsambu ye lusaku munu malau. Muna nkubwa se mwane mwanda vela. Amen. Na komu na tata mwana pe tata mulimu musantu bisonio soto yaka nzela moko te totangu moko te na ndakwa nzambi baye sima biso totangaki mikanda mibale mukanda ya yambo ezalaki mukanda ya nzembo top Psaume 1 verset 1 à 5. Mukanda ya mibale ezali mukanda ya mibeko oyo tokendeki kozwa na mukanda ya Deutéronome na chapitre 5 verset 1 à 21. Sikaboye tokotanga pe mikanda mibale mukanda ya Polo na Baloma na chapitre ya zomi na misato de Romains chapitre 13 verset 11 à 14. Mkanda wa Paulo kwa Besiloma mukapu kya 13 nzila ya 11 na te nzila ya 10 ya soki tolongwe kuna tokokende na mokanda ya Bagalatia, mokanda ya Polo na Bagalatia na chapitre 5 verset 16 à 18. Nde soki tozwi totangi boye na komo na tata mwana pe tata mulimo mosantu Giadi buluzeli ntangu itwena
volokula kilweki kilufweti sikama mutulu kadi mpulusu ya kalandama butwa yika bankwa minu yiduti di finangana ye beto boabu fuku dieka musuka ye mwini weka lukufi idiau bika twa bembika mavanga matombe ye vuata bya ndwani na bya kia bika twa diata busongele bonso vomu mwini kamu makinu ye kinduvu ko kamu luyangulu ye kindiafu ko kamu nzonza ye kimpala ko kansi luvuata mfumu Yesu Kristo kadukadilandi nsuni mayindu ko muyukutisa nzinunu za wao tukeina mukanda ya bagalatia mukanda ya Polo na bagalatia na chapitre 5 verset 16 à 18 kansi monu mpovele ludiata mumpeve kalwidi vanga nzinunu za nsuni kadi nsuni wana nzinunu ya kitantu kwa mpeve ye mpeve kwa nsuni kadi biau bia nasa na kitantu kalwidi vanga bionzo biluzololo volutualu swa kwa mpeve kalwena kunsia nsiku ko munkumbwa seye mwana ye mwanda velela amen tusana muna nkumbwa seye mwana ye tata mwanda velela nzambi ya masemeto tata Simoni Kimbangu Kyangani tata Simoni Kimbangu Kyangani tata Simoni Kimbangu Kyangani tangu ye lokula bifueni muwadi amudi kutukuta kasera vuma kyaki idina tata mwanda velela mono nsololo kuntwala wazimpangi imuntu kaka nuwa mvuiti mambu imako uiza wavuvila mumono mono ya kala kaka instrument nzambi ame maukumbana kama tesa ni masakuba kansi matunga minukia mosi akati dia beto tukabau baua ye mono ndengi ututula nkuta mosi mpasi volumukia mansukila twa tambula nsendo twa kaembebe no batatu banlongo munankumbwa semwane mwanda vela amen na komuna tata mwana pe tata molimo mosantu na kolongola d'abord moi équivoque moko likambo na koloba ezali likambo ya école biblique batu mingi bazali kozwa likambo oyo à la légère mais lingomba oyo ezangi prophétie ezali lingomba te likambo ya création ya école biblique ezali prophétie ya mama mwi depuis 1959 ke kalasi ekosalema ya Biblia na 1963 classe esalemi ndeto bandiko kende ko yekola poete tata Simon Kimbangu tangu alingaki ko kende bambuta batuna kiye membuta mundu ozali ko kende utike libiso nini alobi na tike libino Biblia c'est vrai tozali na Biblia na maboko mais soki balakisi biso te tokoyeba pe mabomba mi oyo ezali na kati te tokoyeba yango te yango wana bazali kosenga biso esengeli to yekola po likambo ya koyekola biso tolingaka na biso likambo ya koyekola te po papa di alungana alobaka yango ete mutu soki ayekoli te akoki kozala na mayele te pe mokanda ya Proverbe na chapitre 27 verset 17 ezali koloba na biso libende nde epesaka minu na ndeko na ye libende mutu pe apesaka ndeko na ye mayele
yango wana ezali kosenga biso tozwa likambo ya école biblique na importance surtout biso na Congo Brazzaville taux de participation ezali faible po eloko mususu tozali ko souligner wana ezali kozwa numéro matricule to yebite lelo tozali ko sala kaka bisala sala lobi lingomba ekozala ndenge ezali boyete tozali komona ndenge lingomba ezali ko kende donc ezali ko senga biso nganga nzambe nyonso azala na numéro matricule wana ni likambo tozali ko souligner wana na likambo etali école biblique. C'est vrai que 3 mois tokoki ko yekola nyonso te ezali na Biblia, mais l'essentiel puisque tokoki ko affronter batu ya libanda te soki to yekoli makambo ezali na Biblia te, puisque papa de ngenda lobi na biso esika tokomona bakomi Israël to tcha kimbangiste c'est que mabomba mingi ezali na kati ezali ya biso bakimbangiste, mais photo yeba yango soki to balakisi biso te tokoyeba yango te wana ezali parenthèse na sali na biso nyonso po ete tozwa likambo na biso en considération. Nzambe apesaka likambo ezangi mutuya na batu te na oyo etali Mateya tobandaki na nzembo ya bayuda top Psaume 1 na verset 1 kino na verset 5. Mokanda ya mibale ezalaki mokanda ya Deutéronome na chapitre 5 verset 1 à 21. Ngeto kendeki kotanga na mokanda ya Romains na chapitre 13 verset 11 à 14. Peto suki na mokanda ya Bagalatia na chapitre 5 verset 16 à 18. Likamu ya banzembo nzembo ezali bandeko na biso bana Israël bayembaka yango tango babimi na mokili ya bowumbu esika bango bazalaki na Egypto kino na mosakoli Malaki bayembaki pona kokumisa pe kosanjola tata Nzambe na munoko ya ba ebeleo balobi yango teshilim petofilo kokumisa pe kosanjola Nzambe bayemba ki ndenge biso to wuchi ko yemba ndenge pe bango bazalaki ko yemba banzembo ezali 150 100 eyebani bazui 50 eyebana kite oye yebani to yebi oyo bazwaki banzembo wana yemoko Davidi adjouaki banzembo 73, Asafa adjouaki 12, Kola adjouaki 11, Salomon adjoumi balé, Mose moko, Etani pe moko. Nde banzembo nyonso wana soki bazali kobenga yango banzembo ya Dawili, poete Davidi mutu ya liboso nde asosolaki ko sanjola Nzambe na banzembo. Yende mutu ya liboso. Pekati na bango yende pe mutu akomaki banzembo ebele bazali koloba na biso soki mutu azali koyemba azali kobondela mbala mibale nde banzembo oyo mususu oyo eyebani bazuite na ba recherche bamoni ete ba mama nde bazwaki banzembo wana puisque na tangu ya kala na bayuda ba mama bazalaki na considération te à partir ya kokweya ya mama Eve na jardin d'Eden. Bayuda bazalaki ko considérer lisusu ba mama te yango wana batata na ba mama nzembo ezali na mutuya munene na kati na likambu ya molimo nzembo epesaka pe mateya lokola nzembo oyo tozwi nzembo ya Psaume 1 inspirateur azali kolakisa biso image ya ba groupe mibale groupe ya liboso ezali groupe ya bana ya Nzambe groupe ya mibale ezali groupe ya batu ya Nzambe soki to bengi bango batu ya groupe ya Nzambe bazali bandimi mekati na bango bandimi wana musala na bango ya kopesa masengi na ya mabe
likambo ya mibeko kutu etali bango te baza bandimi likambo ya mibeko etali bango te kutu soki tolobeli likambo ya misala bazwi mapapa babimi libanda bake baza bandimi baza kati na biso bazwi mapapa bakei bayebi importance ya misala te contrairement na groupe mususu oyo tobengi groupe ya bana ya nzambe groupe wana bazali ba visionnaire balandaka toli ya mutu te butu moi makanisi na bango etalaka kaka mibeko ya nzambe bazali kolandela yango bazali kolanda mibeko ya nzambe tamu basengi likambo ezala na bozwi ezala na pasi kombo na ye koki kozanga te na mokanda ayebi ke lelo nde epesameli biso tosala po lobi tokende korendre compte tobosana te tokende korendre compte nzembo ya bandeko na biso bajeteki kuna ezali koloba na biso tangu tozali kobongisa nzoto toyeba pe kobongisa molimo po ete nzoto ekokufa me molimo ekosambisama molimo ekosambisama ezali nzembo bajeteki bayembaka lokola ngonga eyebani te tango eyebani te toyeba tina batata na bamama toyeba tina oyo tozali kosangana tina ya mateya toyeba yango kolanda mutu te po ete moto na moto akorendre compte na ndenge na ye mokanda ya Ecclésiaste ezali koloba na biso bongo Ecclésiaste chapitre 12 verset 14 à 15 toko rendre compte ezala makambo ya malamu tozali kosala ezala ya makambo ya mabe toko rendre compte na mukolo ya suka toloba te ke toyokaki te nde tokendeki kotanga na mokanda ya Deutéronome na chapitre 5 verset 1 à 21 ezali likambo ya mibeko ezali kozongela mbala ya mibale bazongeli mibeko me mpona nini bazongelaki mibeko tangu tozali kolanda na mokanda ya Exode tangu babimaki 600 000 batangaki kaka ba jeune oyo bazalaki na 20 ans plus oyo bazalaki na concurrence ya kobunda bitumba batangaki bana te batangaki ba mama te mais on suppose na 40 ans oyo basalaki na désert bana oyo batangamaki te bakolaki déjà po ete maye tata nzambe akanaki epai ya baboti na bango ebunga te yango wana asengaki na Mose barapele bango mibeko lelo likambo yango zongi epai na biso batata na bamama likambo ya pasi epai na biso biso nyonso tozali ko confirmer ke oyo azali kotambwisa biso azali nzambe molimo mosantu biso nyonso tozali ko confirmer yango ke tata Simon Kimbangu azali nzambe kozala na banzambe mususu liboso na ngai te nzambe akolongisa te oyo azali kotanga kombo na ye na makambo ya pamba banzambe mususu toyebi yango mawana biso lelo tokomi batomboki tozali kobosana ke nzambe nde mutu azali kotambwisa biso biso nyonso tokomi batomboki soki tozali kolobela likambo oyo puisque tozali ba jeune na mokanda ya Jérémie na chapitre 31 verset 31 tata nzambe alobi lokola boyokani ya kala oyo nga nasali na batata na bino babebisi yango nde na kosala boyokani ya sika na bino lelo ezali biso soki tolobi ba jeune biso nyonso tozali ba jeune biso nyonso tozali ba jeune ba mususu kutu komo ya papa ya ngenda peut-être bazali koyoka yango na koyoka
bamoni yete tokombo ya papa dia lungana bayebi yete bazali komona peut-être na bilili yango wana esengelaki to rappeler mayezalaki oyo tozali komona lelo biso ba jeune to komi batomboki papa Simon Kimbangu tango akei na mbanza sana ke kosala 3 mwana bozongi na ye tango akomi na mboka Mvunzu ake abendani muke ake kosala beko ya ye moko tango azali kozonga ache maboko na mutu asali sini oyo nga na sali bambuta oyo bazalaki na ye batuni membuta muntu tango kendeki ozalaki na esengo menini kaka alobi bilenge balakisi ngai pasi me toyika mpiko nzambe akosala lelo batata na bamama totala ndenge tozali komemela lingomba bambuta oyo batikeli biso libula oyo batanga kite c'est vrai que koswa nezanga kite mais makele lezala kite bazalaki kobongisa makamu nyonso ala miabu mais biso likamu nyonso ekomi ya kotomboka likamu nyonso ekomi kaka ya kotomboka surtout tozwi ndengisa ya telefone nzoka nde toyebi te ba telefone ba option mosusu ezali kokotisa biso tokufi deja na molimo tokufi tangu tozali koverifier ba option mosusu na kati kuna tokufi deja na molimo sans le savoir lelo mutu batie na etumbu ori amuna pasi na motema etumbu tangu babenge mbasi ya bundu etouche motema ya mutu molimo menu mutu azali na etumbu kuna esika ya azalaki komela masanga te akomi komela masanga bamama bakomi kotambola na bameshi na mutu bapantalo na makolo me azali koluka bazongisa ye na lingomba menu tozali na susi ya molimo na biso te puisque soki tozalaki na susi ya molimo mbasi ya bundu mutu tango bapesaka ye etumbu azali kolela puisque azali koyeba tina ya mbasi ya bundu me biso tozali koyeba sanse ya mbasi ya bundu te batata na bamama mbasi ya bundu ezali liwa puisque soki okufi na etumbu wana d'office okeli felo yango wana batata na bamama lokola nzambe azali nzambe ya mawa azali kokotisa biso na bolimbisi toyokana lelo lwantango abandi mokili ya sika puisque tokoti deja na mokili ya sika alobi makamu nyonso abandi yango a zero posa na ye baye tozali na bitumbu tozonga mais procédure oyo biso tozali kozwa ezali procédure wana te procédure ya kozonga amas uta kala na lingomba eboya maka likambo wana ya kozonga na amas le sali est individuel soko lingi kozonga na lingomba ba procédure ezali sala mukanda ngai papa songolo lingomba atiaki nga na etumbu nazali na groupe boye lingomba atiaki nga na etumbu ya aneboye na sosoli na makambo oyo nga na salaki na sengi ba bolimbisi bambangi ya sena likolo bolimbisa nga na lingi na zongela ebonga na nga mukanda wana o adresse ya mona pasteur na yo nde ba ampliation ekomatela biso na niveau ya collège tokoyeba nini tokosala po bazongisa yo na lingomba mais procédure oyo biso tozali kozwa et lelo tozali ko continuer pe kaka kofinga tozali koyeba te nani tozali kofinga batata na bamama mokanda ya Matayi na chapitre 12 verset 32 à 33 ezali koloba na biso finga na yo mwana okozwa bolimbisi problème ezali te mais soko fingi molimo mosantu bolimbisi epai na yo ezali te batata na bamama
Ce qui tozali ko confirmer que oya azali ko mema biso azali nzambe molimo mosantu tozala na bobangi. Totala ndenge abomaki Sodome na Gomorrhe. Batu ya minene bazalaki, batu ya mbongo bazalaki, azalaki na mawa na bango te, azalaki na somo na bango te. Lelo tata Simon Kimbangu azali na posa na biso. Soki na lobi bongo na 3 mois oyo nga na sali na nkamba papa Nsomya Nzila mukolo mususu azwi maloba apesi biso exemple ya tata alobi tata alati ndenge nga na lati pembe boye alati kitoko me amuni mwana azali koya na kolela na potopoto na nzoto. Est-ce que okokumisa bilamba oyo yo lati ubio koyamba mwana otuna nini oyo ezali kosala yo pasi pona koloba na biso ete nzambe azali na posa na biso. Nzambe azali na posa na biso quel que soit ba faute tozali kosala mais l'essentiel est to mikitisa biso ba jeune tolingi ko mikitisa te malgré pasi tozali komona na lingomba. Malgré pasi tolingi ko mikitisa te batata na ba mama toyoka milimo na biso mawa molimo toyokela yango mawa yango wana batata na ba mama tokendeki kotanga na mokanda ya Baloma na chapitre 13 verset 11 à 14. Mokanda ya Baloma ezali Polo nde mutakomaka mais lingomba Polo te mutatongaka yango. Lingomba ya Baloma ezali bayuda na bapaya oyo bautaki na Loma oyo bakendeki na Yerusalemi na molulu ya Pasa pe ya Pentecote. Tangu nguya ya molimo mosantu ekitelaki bantoma ya nkolo Yesu maye bango bamonaki ba vivre na misu nde tangu bazongaki na Loma nde batongaki lingomba na kombo ya nkolo Yesu. Nde tangu Polo azwi sango ke na mboka ya Kaisala lingomba etongami nde Polo esengwe salaki ye nde akomaki mukanda akomaki yango tango azalaki na Kolinto na ndako ya Ngayo pe apesaki yango na mama Selo foyibe oyo azalaki kokende na mboka Loma tina akomelaki bango mukanda ezali makambo misato ya liboso tango akokoma kuna bayamba ye malamu tina ya mibale akabela bango nguya ya molimo mosantu bazala na kondima ya makasi likambo ya misato azwa sango ya malamu na bizaleli na bango nde esika oyo tozali lelo tosangani awa esengelaki na biso totambola malamu po papa na poko azwa sango ya malamu mais lelo soki biso tobulungisi kilt papa kosepela te yango wana na mokanda oyo Polo akomelaki bandeko na biso Baloma azali kolakisa bango alobi tango ekoki nzambe alingi akabola pole na mulili kuna nde na bayuda azali kolakisa bango esengeli kotambola alima na tango bondimaki nani te etamboli na bino ezalaki ndenge mususu me awa bondimi esengeli kotambola alima kolongola makambu nyonso ya mbindo ya mulili makambu ya mulili toyebi yango koswana bitumba ekobo makambu nyonso wana ezali makambu ya mulili me botambola na pole yango wana batata na ba mama lelo
ezali ba yuda te ezali biso nde bazali koteya. Initiative oyo papa azui ba mouvement eyaka kosala ntsinsani awa to lelo tozwi chance ya jete kina dirija basangana ezali mbala ya liboso te. Ezali ba initiative oyo papa dia nyenda azalaki ko utiliser pour ete lingomba evanda baye ya kala bayebi peut-être bana mike oyo bakoti lelo na lingomba ne bayebi te. Me bambuta oyo bazalaki kosala bansinsani wana bazalaki koswana te. Po nzambe azali koluka emulation wana ebota mbuma. Ebota mbuma musala ekende liboso. Nina tina wana azali kosangisa ba choral, ko mekanisa ba choral. Ndenge na lobi likambu ya jete kina dirija ezali likambu ya lelo te ezali likambu ya kala. Lelo ba mouvement mususu ekoti na nguwema wana. Mais soki totali mouvement jete kina dirija nde batu ba memi mouvement oye salike etonga lingomba au départ. Mais koswana ezalaki te, bitumba ezalaki te. Eloko wana yango nde tozali kosenga. Ndenge to uti kolobela yango, mingi na kati na biso batomboki bazangi te. Batomboki. Ezali likambu ya koswana te. Ezali likambu ya bolingo. Ezali likambu ya esengo. Objectif na biso ezali kotala kunzulu. Soki papa azali komema biso na kunzulu. Azali na vision. Vision ya papa ezali mususu te. Azali komema biso na indépendance économique. Tozala indépendant. Lelo ezala kolia na biso. Ezala kolata na biso. Soki mundele akindeli biso te, tozali na pasi. Fo mundele atinda. Lelo tozali komona ba kolia ezali koya, toyibite batu mususu pe soki bakufa na bangwe. Me bakangi koli batindi bolata. Tokeko pona kaka tolati. Toyebite soki pe batongo bakufa soki pe bazali abo moyi toyebite. Eloko wana ni yango papa alingi kolongola kati na biso tomi salela biso moko tomi salela yango wana azali kofongola ba centre lelo tozali na kunzulu lobi pe tokoki kozala na kingewa to lobi pe tokoki kozala na Angola puisque proclamaki yango déjà biso musala na biso ya kondima yingeta to sala poto pousser misala ekende liboso pona nzela ya indépendance économique ndeto kozwa indépendance scientifique ba savant ko bima lelo tsoki totali ba mangolo tozali ko lona oyo tozali ko lia eleki muke oyo ezali ko poleleki mingi menzoka ne ba mindele tamu ba moko wana ba vandisi bakanisi ba yekoli ndenge nini bakoki kosala pona ko conserver mangolo bazali na ba confiture ezali bato nde bazali kozwa makanisi à travers biloko bazali kosala. Voilà vision ya papa. Toye batina ya likambu tozali kosala. Ezali likambu ya koswana te. Ezali likambu ya esengo. Yango wana tokendeki kopesa référence toto pesi mokanda ya Bagalatia na chapitre 5 mokanda na biso ya mibale na Bagalatia na chapitre 5 kuna balobi na biso totambola na molimo poete na molimo na nzoto bayokanaka te utakala mingi tolati sami musuni lingombe ezali kotambola na musuni menzoka nde papa azali na molimo me biso tolati sami musuni yango ezali kosala ke totomboka puisque soki tozali na molimo tozali na se ya mibeko te. Soki tozali na molimo tozali na se ya mibeko te. Tozali na kati na mibeko. Yango wana batata na ba mama lelo ezali mukolo epesa meli biso ezali mukolo ya esengo. Mbuma ya bolingo to mbuma ya molimo ezali bolingo ezali esengo. Tosala musala na esengo na kosepela
wanande nzambe akosepela yango wana batata na ba mama na likamuna mateya na biso etamboli na biso ezala ya sembo etamboli na biso ezala ya sembo na kati na molimo mais totamboli unité voilà maye oyo le to silisi bongo na komo na tata mwana pe tata molimo santo amen totele matobonde Izalo zolo klavanga mapani toto bonso mazulu dia kweto kalumbu tuvana lumbuki kutu yambu la mfuka zetu bonso bete mpeti ya mlaba tuvuidi mfuka kutu tuwalani muna mfuku mniko kansu kana muna kwa yambi kadi kimfumu yikiaku yengolo yenkembo yensuwa mvu ya mvu tulombele maonso mkumbwa semu wane muanda vila amen tosengi nzero Tambisa mokilo nalolenge ya sika ya kimabu mileko bolingo pemisala ya motakisa ya bandimi bandimi bangai bomi batela bomi betola koela kaelokana bandimi bangai bomi batela bomi betola koela kaelokana ekolekate ekosalema bandimi bangai bomi lengele bolikana oyokana ojalanda kisa ya kimabu bolikana oyokana ojalanda kisa ya kimabu